Edino, Edino, Edino image. Moto aleki yo na image ayali te. Moto mpe akokoka no na image ayali te. Moto mpe akoya ameka no na image ayali te. Panza sango. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Brother TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo mobimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda Boss Brother TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni collègue nanga Bodo apeseli. Alors, bobosana te Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur CPLA TV canal 121. Toza toujours na Facebook The Boss Brother, bosabonner. Toza pe na YouTube live The Boss Brother, mais tokoti sikoyo na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc bana Kin, bana Poto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Qui monsieur Trump olongoli susu. Je suis pas monsieur Trump. Monsieur Macron olongoli susu. Bato wana baza complice mpona baboma bapeuple na biso bato wana bakombo Macron wana Macron wana aza complice na ONU. Okopesaka mbote. Naa na besoin bambote na yo te lelo tosolola makambo toye kosolola awa parce que oza sérieux. Oui, naza très sérieux. Naa na besoin bambote ya bato te. Naza na besoin bambote na bino te kokata to okomemaka na trafic d'influence. Makambo bona nde eza te papa, totika baventure. Mo ntango toseka, ngai nazoseka te. Ngai nazoseka te. Nazoseka te. Bino susu, bino susu ba journaliste boyambaka n'importe qui. Bozoyamba bato oyo ba Francis Kalombo, bozoyamba bato oyo ba Moïse Katumbi, ba nationalité douteuse. Makambo toza nango na mboka sikoyo bazoboma biso yango wana. Namoni pasteur Terminator tokutani ne awa na plateau azoleka, mais moi je félicite ce pasteur au moins. Alobaka na vérité. Nayebi te so awuti pa na yo, mais bon, nga nakutani na frère na ngai, c'est un Congolais. Ayebisi nga alobi ke nauti kuna, awuti kosilika na ndenge na ye. Et puis a félicité ba combattants. A félicité ba combattants parce que lui-même c'est un combattant. A comprendre kaka bike bino ba misusu bokoseka na bandako etala pasteur balobaka boye mais bondima moto azoloba pardon bondima moto azoloba vérité ke bokende kokosaka mukuna mukuna ebemba mama na yo bisika oza mukuna okende kokosaka bato oyo nani oyo mosusu nani soki kakenza yoka kombo ya nazofinga kopo makila esopani mingi makila esopani trop nazofinga sikoyo nakofinga bango ti na suka. Ozo comprendre? Parce que kakenza yoka komba pasa kankenza kake kaka. Ozo comprendre? Mususu wana Sony Kafuta soki mafuta mutu ya sida. Musu pasteur oyo mususu wana. Oyo mususu to komne nani? Imbécile mususu wana nani soki Moïse Mbiye mutu ya kisi soki gege. Nga mutu expliquer nga pauvre pauvre babi ya kisi non repose en paix. Expliquer gege gege bayemba ngo banaka. Gege oyo azoyemba lela. Gege yembama partout na kolakisa ba archive ba nzembo tout. Ozo comprendre? Ndeko na ngai toza sur na tango ça. L'heure est grave. L'heure est grave toza sur na temps ya ko s'hasarder te. Ba ndeko na biso bazo ku ba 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 bazo couler basala bango du du jour du jour. Comprenez mec d'ici hein, il est vraiment Mais non, mais non, mais non, totika ba aventure. Omoni, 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 tala, aventure tosala ngo na makambo te, makambo mboka basala ngo ba aventure te. Makambo mboka basala ngo ba aventure te biga. Donc ntango bato bazokufa biso toza awa tozomina bafufu, bozokende misala bofutamaka bien, bozozwa basedik bakafe, surtout bana basi bakafe basala yango balikelemba basoirée, pardon bamama batata bamama bandeko, soirée ya le 17 eza te. Le 17 oyo fête de la femme, soki fête de nini Saint Valentin yeba ape yango te eza te. En tout cas nasalaki intervention moko na makambo yango, me bamama bozala conscient, bato na bino bakufi ebele, peuple akufi, inutile tokende bina ekozala te. Motu oyo ako ose Concert atia feti na ye. En tout cas ngai nasokoli maboko. Nasokoli maboko combattant, combattant eza su combattant te komi peuple. Tokoya ba oh Michel aza wana, oh Edino image aza wana, oh yo Edgar oza wana, oh pasteur Terminator aza wana, moto azosepela na makambo ezoleka na mboka aza te. Tout le monde est devenu maintenant combattant. Bon, mec d'ici. Donc na minute oyo ata ba bato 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 babetaka miziki ya na basoirée na bango toza na besoin na bino te. Moto akobeta te. Tolobi moto akobeta te. Naoto kutana na Sam nayebisi ye déjà. Naoto kutana na Popo Lipo nayebisi ye. Etikali yo Suzuki. Etikali ba, ba en tout cas nazo mvuka motu te, naza contre motu te, mais bozala quand même bato. Motu esala. Il y aura un temps, on va faire tout, on va jouer, on va danser. Quand les posters imbéciles de Kanambe, Kabila, Kanambwa, Youssouf Kasemberembe, na système na ye, ba mende elongi efusa bino mikata loso. Boshab tala mutu. Ngambo nguza kanzaka Boshab po bolaka neti mutu. Non non non, komeka te. Nakanzaka Boshab mutu ndire mbala langa. Ofingi nga? Nafingi yo te, nakanisaka yo neti. Bonga nakanisa lokola nani? Nga zala oyo okanisa nga na rabogale. Ntango nga nazala beau, un combattant très beau, un combattant qui connaît bien son métier. Et j'apprends aussi d'autres métiers ici. J'ai profité de l'occasion d'apprendre quand je suis Ça, en je Europe. sais. Ah ouais, je suis Félicitations. un diplômé, je suis un chef cuisinier, DJ chef cuisinier, Michel Ayebiango. C'est bien. Voilà. C'est là. Soki olingi olia bien, fo yaka na Galaxy Mambo. Masolo eza pena kitoko. Lokotakota ba restaurant, eloko elekeli ngai epai ya Mambo. Mambo alambaka mbisi te, eye kodécouvrir ke Mambo alambaka reke, eye kodécouvrir ke Mambo alambaka reke. Baplay bayaka komona bato ya bien, bato ya mbongo, ti omoni badelar mingi baye boye. Donc soki mbongo mbongo baleza nyama. Galaxy Mambo Tokos. Venez, vous allez goûter un bon poisson, un très bon restaurant. Moto nayebisaka bino yeyo oyo alambamaka pamba te, ala moto moko rare, donc ezalaka mpona 15 personnes epuis mpona anniversaire kaka. Donc moto moko 30 personnes baolia. Galaxy Mambo, collègue top. Galaxy Mambo, c'est un endroit super, y a rien à dire. Ça sent bon. Mais niveau mbiso, le même c'est non. Goût, tina mikoa. Ici c'est Mambo. Galaxy Mambo. Galaxy Mambo, jour à bien. Kolia bien, makambo nyonso ya bien, talaka nulle part ailleurs. Bozango wapi? Wana kati ya Mambo Galaxy quoi. Au Belvilliers. Mpona Mambo, c'est-à-dire nalia nakomi baba. Osala eta ya bambisi, oyo bambisi ya kolia namona na ngai yango. Meno obelekeli nga. Masolo eza pena kitoko. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Idéologie za moko. Hein? Donc agence ya fret, on a bateau, on avion, on wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais, faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de neuf heures trente à dix-neuf heures trente. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc pa Patrick Malouavengi ya rara biloko mutu o day o fret o wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC loba makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express Patrick Malouavengi. Fret aérien, maritime, téléphone, Edino Image. Okozwa. Ye eza kaka opesi orécupere na Kinshasa. Patrick Maloveni, Global Express ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango.